Kikole ya luyalu, kikole ya kintsuli, kikole ya kimfeve ya solo mpenza okolela. Yoka banzembo ya bana Kongo ya Bundu ya Kongo, ndenge welongi ya Kongo luyenda ne makandala ne Mwanda Nsemi. Kulu de kulu, nkaka de kaka, fumu de fumu, wazali mokubwa na biso, koko na biso ya kalakala, kokokolo kokokolo kokolo Otia tilulu promese. Matondo, matondo, matondo ya solo mpenza. Mbote mingi na bino banso bisika bino bozwami. Losako, yenge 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 na bino banso, bana Kongo, bena Kongo mpe bantu nyonso oyo bazali koyoka lolaka oyo. Ezali mama na bino Wandiwa, mama wa mushindu mokwabu. Nayeli bino lisusu lelo mpona mpasi na bino na ya ngai. Ya ngai eza ya bino, ya bino mpe ezali ya ngai. Ya solo mpenza, matondo mingi. Oyo ezali kaka kolandela video oyo elekaki liboso, oyo ya soulèvement populaire oyo ezali kosengama na le 7 août 2017. Le 7 août 2017 oyo wapi Congolais nyonso epai ozali na kati ya Congo, telema, ningana, bouge, buka, beta, telema, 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 mpo moto mosusu akoya kotelemisa yo azali te, moto mosusu akobundela yo azali te. Matondo mingi, napesi bino nyonso mbote ya solo mpenza, bana Kongo, bena Kongo mpe bane Kongo epai bino bozali. Longi ya Kongo nde makandala oyo atelemi. Tozali kokende kaka na likambo na ye. Mpo na nini? Makambo nini ekoleka le 7 août 2017? Kasi liboso mpenza tokende na yango, napesi bakombata nyonso mbote na kati ya diaspora, bakombata oyo ya solosolo, pa bacon, bacombattant to babundeli ya mboka oyo bazali na motema, oyo bazali kobunda. Amoni ete balongoliki mobali na ye nyonso, balongoliki bomoto na ye, balongoliki ye, atelemi na keke te mpo abunda. Wana bacombattant, pa bacombattant oyo azali kobunda bulu o bulu mpe toki ngai so nazwi poste wana, talaka nazwa banjele. So nazwi poste ya kutu, soki biso basi, so nazwi poste wana nde nakozala kutu kolata ndenge wana, nakotambola na baavion, nakokokana na bango. Okokana na banani? Okokana na banani mpo ezobunda mpo na mboka na yo? Bandeko na ngai, eloko mingi nazolobela Bacongolais oyo baza na diaspora mpe Bacongolais oyo bakolanda biso baza na kati ya mboka. Nakanisi ndambo bozolanda, mpo bavideo oyo ya mama Wandiwa bato balanda oko eza bato baza na mutu, mpo ezali video na kotelema te, telema oningana te. Eza na oloba makambo oyo eza ya bosomi. Yo mpe ndenge ozolanda, oyebi bagreke kriki te wana te, yango te. Ata bato mibale balandi video, elingi oloba ete bato wana bazali bato ya mitu esalaka, mpo ete tozobunda na kobundela Congo, tozobunda na kobundela mboka. Toza kobunda, bolimbisi na kobundela makambo ebele eza na kati ya mboka. Banzinzi ezokota awa. Makambo ebele eza na kati ya mboka, kasi tozali kocomprendre te. Bandeko, ezali kaka mpona koloba mpona likambo na ezali makambo ya le 7, 8e mois, mpo mingi toza kozwa: "Ah, mama wa Ndiwa, ndenge nini bakendeke bitumba, balakaka te? Ah, bakendeke bitumba, balakaka te." Mais nayebisaki bino na bande oyo eleki liboso, soki Américain azoya kobeta yo, napesi yo 2 semaines obouge. Soki 2 semaines ekoki, ebouge te, aye kokotela yo, aye na bokutu te. Alaki mokili mobimba, abi: "Ngai nazoya 2 semaines, longwa na nzela." Mama wa Ndiwa, ntango ozala na nzela na ngai, so nazwi yo na koécraser yo. Américain aye aécraser mama wa Ndiwa mpo alakaki, alakisi monde entier. Ozoloba ne Mwanda Semi alobi ele 7, ndenge nini okendeke bikila bokila, balakaka te? Yo na ne Mwanda Semi bozobunda bitumba ndenge moko te. Yo na ne Mwanda Semi bozali kobunda bitumba ndenge moko te. Yo ozobunda na mosuni, ye abundaka na molimo. Bandeko, botala, ah, na molimo mpo na nini eumeli boye 30 ans? Pourquoi apesaki bakambo liboso te? Tochange. Tala, tolobaki kaka mikolo ekoya mpo tokozongela yango kaka. Fumu Kimbangu azalaki na makasi nyonso, kasi ntango ngonga na ye ekokaki, alobaki tribulation ekoya, pasi ekoya, bana bakomona pasi, bamosusu bakobima, bakokende na mboka bapaya, bakoyekola minoko ya bapaya, bamosusu bakozonga mboka te komona lisusu baboti na bango. Ekozala boye, ekozala boye, ekozala boye. Fumu Kimbangu afai na mabele na biso mbula 53. Soki tozwi na ndenge ya baEuropéen, ezali 60 ans, mpo na Européen atangaka ntongo na pokwa na boloko. Bandeko na ngai, Fumu Kimbangu ayaki na makasi nyonso, abimi, akei, asali boye, mais afandaki 30 ans, parce que monde spirituel eza monde ya mosuni te. Oyo te nga lelo osali nga mabe, nozongiselo mabe, mais wana ezali monde mosusu, monde à part. Wana bazwaka décision na ndenge na bango, batalaka biso te. So totali même na monoko ya bapaya, na buku ya bapaya oyo bakoma, balobi mokolo moko mila na biso eza kwa mokolo moko epai ya Nzambe. Ndenge moko na monde spirituel oyo tozosenga na monde spirituel ya bongo te. Ndenge moko ne Mwanda Semi aza lokola biso te, aza lokola ngai na yo te, mais abimi na mosuni. Batumwa nyonso babimaka na mosuni. Tozorépéter mpo boyokaka malamu: batumwa nyonso bayaka na misuni, bayaka na molimo te. Yango wana, mpona kobenda mwa makanisi na biso makasi, ndeko na ngai, liboso Mobutu akende, ka makambo nde Fumu Kimbangu alobaki batribulation ekoya, bakonzi bakoya oyo bakozala place na mindele mpona konyokola peuple. Mokonzi bakoya konyokola peuple, bazwi bakonzi tore nini ya liboso ekei, tobengani bapaya, bakei. Mokolo yango ngai na yo toyebaki te oyo mindele bakimaki. Toyaki na minduki te, toyaki na masasi te, mais mindele bapakataki mbangu. Oyo akundaka mbongo nde na kati ya mabele ya Kongo, atikaki yango, akei. Toyei kozwa sikoyo ya mibale, batie baprésident oyo wapi? Tozwaki président Kasavubu, aumei na bokonzi te. Faye balongole, bamoni neti moto logique eleki mingi, moto ya kobongisa mboka, moto ya kokɔta makambo na biso te, malgré que tokolisi ye na ndenge ya bakatolike, mais kibomoto na ye, kimokongo na ye, kibomoto nde esali akozongela kaka makambo na bango ya luzitu, ya bosembo. Aradi topumbusa ye, bazwi Mobutu, batie Mobutu, afandi tina. Mobutu mpe akomi koréfléchir, bakomi komela ngo monoko. Mobutu atimbeli sikoyo, abia bato oyo ifala ya bango stratégie. Donc heure moko na mikitisi, balingi baloba, heure moko nafingi bango, balingi baloba, baza na posa eloko, ale napesi bango eloko wana. Donc stratégie Mobutu amemela bango yango wana. Tolongwe wana, toye kokɔta sikoyo, abi bo totali Mobutu ifo akende, tosala ndenge nini? Ah, tozuka yuma moko bafandi bazoluka, bakotonda te, eza lokwa ndoki liboso ya pema, ifo alia moto, amela makila. Monde wana bamelaka makila. Bake kozwa Lora papa Kabila, baye na ye, Mzee Kabila, baye na ye, Kabila ye, yaya Kabila ye, bapesi ye minduki, bapesi ye bamasasi nini, kende obunda yo na nani. Aye akomi, azwi bokonzi na Kisasa kaka bango, abomi. Babomi bacongolais na nzela nyonso bakoya. O kadogo mwa bana mike basimbi masasi bo moto asimbi moto boyembeli yango nzembo ba musicien o moto asimbi moto batina mbula na ete tosali boye tokomi Muze azwi bokonzi kaka bango bamoni ke Muze ntango azwi bokonzi, ah, Muze atimbelaki bato oyo bodi bosala na ngai te bosi aussi président babien bongo yo nde okomi mayele mabe boye, il faut balongola biso moto oyo. Moto akomi kodute, toyokanaki bien bacontrat tosalaki mpo avant bozwa bokonzi il faut bosigne bacontrat. Nani akozwa mine, nani akozwa industrie, nani akozwa boye, yo kotia moto bango bakolinga, moto oyo bango balingi yo tia. Ndeko na ngai, yoka, landanga malamu. Bazwi Muze abandi koboya, abi mais c'est quoi ça? Muze abandi koboya, oloba boye ba boye na boye mona ah, bono ah pasi yango mpe eleki. Bamoni ke moto akomi mayele, bakei basali oyo ya bango lisusu rebellion, lisusu na kati ya rebellion babandaki kobunda na Goma. Tomekaki kodemontre yango moke ti balongoli na Goma, baye kokóma na Kitona. Kitona epai nini base na bango eyalaki. Sikoyo baolongola materiel na kati ya mabele na biso, baolongola yango na Goma, baokomisa yango na Kitona mpo bakɔta na Kisasa, baya kobundisa Muze Kabila. Baye mpo na nini kobundisa? Ntango kobundisa Muze, okobunda na nani? Sikoyo bakongole bazali ti ntango masasi ezoeleka, mwana akende osomba mwa lipa ka ezwi ye makila beya makila elingai esopa na kati ya Kisasa. Eloko nini esalemaki, bandeko na ngai? Kaka zoba oyo tozobenga ye ne Mwanda Nsemi oyo bino bomoni ye ke ah, so azalaki makasi, ifale bato bakotelaki ye asala bamistiki na ye, mais eza mawa trop. Ndeko, nakozongela nsima mpo soki oza na diaspora oyebi makambo te, ebongi na malamu okanga mbanga na yo. Soki ozali combattant, eyebanaka na ndenge oyo. So oza na vrai combattant, na moment oyo tozali nango, tozoluka moto abikisa biso, yo ozoya kofinga moto azolinga abikisa biso, elingi oloba ete toyebi yo déjà epai mopanzi yo ozali. Mais tozoya bato wana bakomai na Kisasa, ndeko na ngai, ndenge bana Njili soki bazali ya bana Kimbanseke, bana Masina bakoki koyebisa. Bakoti mpe na kati ya Kisasa, bazoya, bazokota, bakoti na Njili mpo bakende, bamosusu bakende kokanga aéroport, bamosusu bakende na la Voie du Zaïre. Kokoma bakomaki, bakoti, bazokende kaka na bachaîne wana nde bazalaki ebele boye, basutuka na ntongo. Bandeko, mpo na nini omonaka soki soda azokende bitumba to bajoueur bazokende beta bale, balobaka nango bolala na esika moko? Mpo na nini? Mpo osangana nzoto na mwasi te to osangana nzoto na mobali te. Ezalaka eya biloko ya molimo, eza même epai ya mindele. Botuna bajoueur ya mindele, soki mokolo bakobeta bale, lobi bakende kolalaka na basi na bango esika moko, epekisami na monde wana. Mpo toyebi ntina nini biloko wana esalaka te. Il faut kokende koyeba ntina nini nzoto ya mobali na ya mwasi ekoki kosangana te, mpona nini. Mais tokokɔta na parenthèse wana te, tokangi yango lelo. Ngai nakoyebisa yango te, ngai nayebi ntina yango, mais nakoloba yango boye te sikoyo. Sikoyo toza nanu wana te. Kasi basoda mibale ya Congo, bango balalaki na camp te, bakendaki kolala na Njili soki na Kimbanseke. Kozonga, bazoya na ntongo boye mpo bakende na camp mbangu mbangu, batala kaka basoda barebele bakangi bango. Ale, masasi ebandi kobetama, barebele bayaki ebele, babeti sikoyo masasi, bana quartier balamuki: "Oh, nini yango boye?" Basoda na basoda batala boye, bacomprendre ke ah, oh, kuna bao barebele, babato ya FARDC. Aha, eza nde bongo. Ah, o banguna eyinda yango oyokaka basoda na babeta esu minduki. Ntango ebeti boye ku bakulu bayoki, babi ah, koto toblokaki, babloke mbala moko minduki na bango. Ndeko nanga, babeta kwakwa, boki munduki kwale mwisi soda makasi ezala kaka na munduki, akimi mbangu, bana quartier barekipera, batumba bango. Yango boyokaka o oh, bapine eyindi na Njili, eyindi na Masina, eyindi na Kimbanseke. Bapine nde esala mosala, bazokotisa bango, bakomi olela: "Bobengela biso bata FARDC, bobenga, bakobaya kozwa biso." E boya Muze ntango ayaki koya na armement na ye kuna. Azobimisa bato na ndako mpo na Masina, na bamatete, na Balemba. Mpo nini babanda kobunda na bato oyo bazouta Goma, bauti mosika, na bandeko na biso, na Barwandais, na complicité ya Baruberwa, bacomplicité ya ba James Kabarebe oyo boza bobengaki, botiaki ye chef d'état major na bino? Bandeko na ngai, bakulu basali eloko wana grâce ya Ne Mwanda Semi oyo tozoboya, mpo alobaka na ye te, aza na mposa aloba te. Soki omoni lelo atelemi alobi, elingi oloba ete bakulu bapesi ye nzela aloba, bakulu bamoni ete nzela ekoki. Nde omoni masasi, minduki ekanga, minduki wana eyaki kobeta lisusu te. Botuna bana ya Njili, Masina, Kimbanseke, bakoyebisa bino ndenge moko bayaki mpo bamela makila ya bana Kongo. Mais Kongo, bino bozoyeba Kisasa wana, bozocomprendre yango te. Toyebisi ngai, asi nayebisa bino, Kisasa eza ya Bakongo. Kidi mokongo ozoloba Kongo, ozoganga lelo Fumu Kimbangu, Fumu Kimbangu abima na wana. Ogangi lelo Mama Vita Kipa, Mama Vita Kipa auta wana. Kisasa eza partie ya Congo Central. Congo Central eza wapi? Congo Central, otia Congo Central, oke na Angola kuna Congo Central, oke na nini, na Congo ya foi, Congo Central. Ateli mpoke na ntango wana bakoko wana, ntango bayaki kobunda, lokola bazalaki na ntango wana, ezaka moto moko ya makasi oyoka Sengele Mbele, Sengele Mbele, oyo bacombattants bakomi Cengele, Cengele Mbele, Cengele Mbele. Bazalaki banani? Aza kofanda soki na Luozi to wapi, azokende kobunda bitumba ti na Pointe Noire to na Njinzi. Mpo na nini? Mboka na bango, capitale ezalaka wapi? Ezalaka na Mbanza Kongo, eyaki na Kisasa te. Mondele atiaki Kisasa mpo na mai, mpo na ndenge ya kosala batransport na ye. Capitale ezalaka na Mbanza Kongo. Mais wana nyonso esika eza na bisika mabele ya bakoko, mabele ezali na lokumu, mabele eza na bwanya, mabele eza na makambo ebele. Ne Mwanda Nsemi adémontre bino comment azalaki na Kisasa, abengi oni boya kozwanga, oni aboyi. Ese bozo comprendre? Ese azalaki na mposa abenga oni, mais abengi ye, abengi oni mpo alakisa ete tala bato oyo bozobenga baoni ndenge nini baye kosala. Abengi oni, adémontre biso azalaki na Kisasa, akei, azwi masuwa, akei na Kongo ya ngambo, abandi na Kongo ya ngambo. Tokaki na basusu, Ne Mwanda Nsemi na Kongo ya ngambo, ezalaki mpe ya solo. Ne Mwanda Nsemi na New York ezalaki ya solo. Ne Mwanda Nsemi na Europe azalaki na ye, mais yo moyo omona ye eza te, po atambolaka mingi, atambola mingi, akosola moto normal te. Soki aye mpenza, aye kofanda, aye kosolola na reine d'Angleterre, akoyebisa yo reine d'Angleterre akofandaka, amonika moto afandeli ye aoso okomi afandani ye wana, akomi na anglais. Tala monde ya mystique, toyebi yango te. Tozongi moke na nsima parce que totombola bamakanisi na biso. Ntango oyo Mzee azokota, ntango Mzee azokota, papa na biso général Mayele, moto azalaki mokonzi, azalaki na deux fonctions na ngonga wana: azalaki ministre ya défense et puis chef d'état major. Azalaki kokamba banani oyo phase, kasi azalaki kokamba DSP te, akokamba DSP te mponi DSP ezalaki na présidence mbala moko na Njimbi. Ozo comprendre? DSP ezalaki na présidence, moto ezokonza DSP. Mais lokola ye azalaki ministre ya défense, asoyi na bato ya phase, abi bofanda, bobunda nao te. Mwaka mindoki na bango ya bamike mike ezalaki nango, akei mpo asola na bato ya DSP, mpo yebi ke bibundeli nyonso ya minene, bato ya DSP moto bazalaki nango, bato ya DSP moto bazalaki nango. Sikoyo bango oyo kuna, bato ya DSP oyo ba ex phase oyo na kati barebelles, masasi ebanda kobetama. Sikoyo nani akoboma nani, nani akotikala? Mpo papa Mayele azalaki na posa ye moko akoma président na Congo na ngonga wana. So ngai azoloba mabe, ata ndele bato bakolobela, bakoloba, bato bazalaka wana bakoloba bango moko. Bandeko na ngai, omoni eloko bakangi mpe babloquer bango. Sikoyo bakulu babloquer, bakulu babloquer eloko wana. Makila wana na kati ya Kisasa esopanaki te, makila wana esopanaki te. Ndenge moko. Boyebi, totala ngai na yo film moko ezalaka ya Steve Austin, soki atie litoyi kakakakaka, azoka masolo ezobetama na mosika. Yo okamwa likambo ebimi lelo, Babelge bazolengela likambo ne Mwanda Nsemi akomi lobi, Bafrançais bazolengela likambo akomi lobi, Baaméricain bazolengela akomi. Ayokaka yango ndenge nani? Yango ayebisaka ye nani? Abengaka ye, ezoyebisa makambo wana. Bandeko na ngai, oza na eloko ya malonga, mwasi ya kitoko na kati ya ndako, mobali ya kitoko, ozolinga ye, toke kolinga oyo ya libanda. Bongo ya yo ya kitoko na ndako, nani akolingela yo ye? Ah, bana Kongo, eza mpasi mingi. Ntango nga mama na bino nazoloba na mpasi ya kibomama, na mpasi ya mabele, mpasi ke biso, nga na yo, tofanda, tokomaka mboka na biso te. Tolukaki baréfugiés ya blague, tokóma bavrai réfugié, bavrai combattant, bakóma bavrai réfugié obligé. Yango tokóma tofanda. Oni aye mpo na kosalisa biso te, oni aye mpo na koboma biso. Malamu kuta otika njinje, me kende na oni atikala mpona prophétie ya Fumu Kimbangu, bakotikalaka na mabele wana. Yango mwene mwana se bazosenga Rwandais, oza ndeko na biso, bima, kende. Bino nyonso boyaki na, soki obalaki mwasi na yo, ozalaka no na makambo ya politiki te wana, peut-être ndenge mosusu, to ozalaki na mobali na yo politiki te. Mais yo ye mpo na kosaka na biso, et surtout yo mwa Kanambe. Kanambe, bandeko nanga, bino ozosala Kanambe ya okobona yango normal. Moto mwana mosala na bino ayaki azosukola bino basani, yo otindaka ye aokende wenze. Lelo mwana mosala na bino atelemi, akomi patron na kati na ndako na bino, akomi ko alingi mwasi na yo makako, akomi kofanda, yo fai na salon, okozela ye na mwasi no na chambre. Asisi, apesi yo mpe mbongo: zwa, kende osomba, kende osombela biso mwa moko api otomela yo wana. Mpe kutukutu azwi mwana no ya mwasi, akomisi ye deuxième bureau, azwi mwana no ya mobali, akomi koenculer ye. Mama na yo kutu, aviola mama na yo, aboma ye na miso na yo. Ozotala, omona teke kpokoso ye na motu na yo, motu wana akomi ese. Ozomona teke eza likambo, bato pembeni baotala bi mais moto oyo, tata nani oyo asala maladi na motu te? Bo moto normal nde araisonnaka bongo te, moto normal akoki koraisonner bongo te. Lelo oyo tozoloba, Longi ya Kongo alobi le 7, yo kotia tembe, yo nani? Yo ozali nani? Limbisanga ndeko, ozali moto te, ozali eloko te, mpo ozali kaka moto Nzambe asala na mokili. Ngai azoloba mingi, bacombattant, ntango tobandi combat, tobandi combat, tomipesi bakombo, bagénéral, bamajor, balieutenant, Mais biso bamosusu, matondo, yo oyebi yango bien na kati ya UK. Ngai na yo toza basinzili. Nga mama wa Ndiwa naza sinzili, sinzili sentinelle. Oyebi, basinzili mosusu basakana na bango te. Ata okobe, mokonzi abi mpe ekotisa mutu wana. Mokonzi, nga molimo na ngai elingi te, motu wana okota te, me mokonzi abi kotisa. Me ti omona sinzili oyo azwi likambo na mokonzi, mpo sinzili aboyi. Bundu dia Kongo ebundaka na minduki te. Bundu dia Kongo, boyebi yango malamu, akoki kosenga eloko epai ya moto te. Keo te ndenge ezali wana. Bandeko, bosangisa mbongo, bopesa, tosoba minduki na Russie, tosoba minduki na Tunisie, tosoba. Non, Bundu ya Kongo asengi biloko wana te, akobunda na biloko wana te. Bakoko na biso balingaka biloko wana te. Ye aza na biloko na ye oyo akobunda yango. Azosenga ete bato nyonso le 7 totelema. O te, akoki kosenga date wana te. Mpo na nini? Mpo biso bapoliticien normal tolobaka te, tokende kaka kokotela moto. Nde tobaka: le pouvoir, ça ne s'achète pas, ça s'arrache. Ozomona politike ezoya lobi, eza politike neti oyo tozosaka nango te. Politike ezoya lobi ezali, il faut koyeba yango. Bato bakende na bokoko bayebi boye ya Kwatulendo to moye wana, ntango akoya ekozala sans pardon. Yango tala malamu, bamakesa même ya Bundu dia Kongo, soki asali likambo mabe, ba aza na mbano, aza na mbano. Kesa ebongi atambola na nzela ntango kesi oza na mbano bongo yo. Yango Kongo tokozala kitoko lobi, tolia kitoko ngano na kikole, tozosepela, tolia mwa moko ya pi, tomela mwa moko ya pio, toza kotumba mwa malangba na biso epa na biso na mabele ya bakoko na biso, mpo ozali moto moyindo. Ngai bandeko, tokosengaka na bino bokanisa malamu. Toyebi ete bandeko mosusu baza kosala ba publicite. Bandeko, video eza elengi. Nasali publicite, nasali video, nalobi, nakoloba, archive ezotikala. Ndeko na ngai, epai na biso bayembaka nzembo moko te na te okozwa likambo monoko ekosa kolo na ye. Keba, monoko ekosa kolo. Obimi gangi, omimoni yo danger, danger koleka bamakesa. Longi ya Kongo asi ayebisa biso, ayebisa bato nyonso, abi bamakesa bazali capable ya koévoquer aigle mystique. Bandeko, tozondima kaka te, totala malamu. 3 semaines na kati ya bunker, babeti masasi ndenge balingi, donc bazoboma na libanda. Bato ya Bundu dia Kongo na kati ya bunker bafandi pendant 3 semaines. Kanyama aloba soki masasi na bango bandeki kokɔta na ndako ya Ne Mwanda Nsemi. Bandeko, eze bozocomprendre te. Soki masasi na bango bandeki kokɔta, afandi ti azali kozela eloko, azali kozela, akozela ti ekoki, bayebisi ye: bon, ngonga yango oyo, benga Kanyama, yebisa ye basi na bana ya bazemi banini bayali awa, aza nde na posa na yo, aza na posa ya bango te, libérer bango. Bandeko, monde ya molimo, gouvernement esalaka kaka lokwa biso tozosala yango. Namoni après 3 semaines, Kanyama ye abengi Kanyama, Kanyama ye ayebi wana posa na nga, bolibérer bato. Bayokani na Kanyama yango, omonaki baliberaki bato, bazwi Ne Mwanda Nsemi, bake na ye, bake na ye. Esalemi mpe ndenge ekoki kosalema, makambo mosusu tokoyebaka yango nsima. Bazoluka Ne Mwanda Nsemi partout, parce que bandeko na ngai, il faut kocomprendre la personne oyo. Mpo na nini bazoluka Ne Mwanda Nsemi boye? Bango nyonso basopani binduki, basasi, bazobundisa. Bozo arme nini bozobunda nango? Arme ya Bakongo, arme ya Bacongolais oyo bamakesa ya moto moko, une personne lokola Ne Mwanda Nsemi. Mokili ebendani, eza na kati ya Kinshasa mpo ebundisa Ne Mwanda Nsemi na bamakesa. Babundisaka mopepe. Sikoyo bazoluka Ne Mwanda Nsemi ye. Bakende awa, bakende awa, bakende awa, bakende, batamboli, bakoti na bandako, baye kokanga ti mwasi ya Ne Mwanda Nsemi na bana oyo. Siko mwa Kaleve, moi nakopardonner yo te, nakopardonner yo te lokola okanga ya Lubondo. Mwasi yo, soki oza na likambo, bakokanga mwasi no mpo basala nini? Kaleve, tokotala yo epa okende. Kaleve, zonga wana na mokili ya molimo libela. Ava biso tozwa yo, tozwa mwasi na yo, tozwa bana na yo. Ndenge ozwaki bana wana, okendaki na bango, ozwi mwasi wana, okendaki na ye, ndenge mpe biso tokosala yo. Ata biso osali yo te, mokili ya molimo ekosala kaka ndenge moko. Mwasi ya bato ozwi, oke kobwaka ye kuna na boloko. Bana ya bato ozwi, obwaki bango na boloko mpo baluka ye Mwanda Nsemi. Ya koluka Ne Mwanda Nsemi ndenge nini? Mpo ni papa ayebisi yo te epai Ne Mwanda Nsemi akendeki kotala pape ti papa ayebisi yo te. Mpo na nini ke ah oui, il était ici, il fallait biso ke Kaleve, Ne Mwanda Nsemi azalaki awa. Yo ozomona bamindele bafandi nie, bazotala likambo ezoleka bango mutu mese moto nini bazoluka ndenge nyonso. Batindi baminduki na bango, batindi baavion na bango, bakoti na monde na bango ya molimo. Bandeko nanga, bocomprendre te, bocomprendre makambo nyonso tokoki koloba yango te. Ntango tozosenga soulèvement populaire oyo toluka, nga na okombata soulèvement populaire, soulèvement populaire yango tosengi sikoyo, kombata ngonga yango oyo. Bandeko na ngai, tomona baescrocs, eh? Tomona ete tozobundela mboka te, tozobundela mabumu na biso. Ne Mwanda Nsemi alobi Rwandais oyo kokende, Barwandais, allez dehors. Hippolyte Kanambe dehors. Hippolyte Kanambe aboyi kombo na ye ya Kanambe, alingi kaka babenge Kabila. Dehors, eh? Hippolyte Kanambe aboyi, aboyi. Bapoliticien, botelema, tobenga na moto. Bato nyonso babrombe, bato basalaka politike, bapoliticien, nani atelema aloba à part politicien moko ya Bakongo? Bafandi na bango malamu, banyokola na bango biso, tomesana na biso na konyokola. Bafandi, omonake bato babundela bitumba te, ezoka bitumba. Ngai so nazobunda awa. Soki oza combattant ya solo, oyoki babeti mama wa ndiwa mpo na nini? Mpo atelemelaki moto boye to alobaki moto boye mpo na makambo ya Kongo. Mais yo ozali na Allemagne, okokota obundi, okokotelanga mpo moto yango aye na Allemagne, oza na Hollande, oza na France, oza na Suisse, oza na Angleterre. Mais ngai na okabwake, ngai nabundi moto mpo na intérêt ya Kongo, yo okomi contre ngai. Yebisa ngai, boyebisa ngai nano, bandeko na ngai, est-ce nazolota ou bien naza na bato ou bien banyama? Nazotuna yo, ozali moto bien moto nyama? Combattant, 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 bavideo bozosala biso le 31 kaka élection. Est ce que maladie ya na mutu na bino te? Maladie ya na mutu na bino te? Élection bosali, boza na mbongo te, bolingi bosala élection, mbongo ezali te, recensement esalemi te, kaka élection, élection, élection. Tokende élection ya 2006, Bemba azwaki no bolimbisi. Tokende élection combien de fois? Papa Tshisekedi azwi na élection. Ngai na yo na 2011, toza na bavideo ya baarchive eyali, eh? Na 2011, bana Angleterre boyebi yango malamu, bana France boyebi malamu, bana Allemagne, Hollande, biso nyonso bakombata tokutanaki na Belgique, tosali manifestation ndenge bayaki kobengana biso na mama moko, boyebi ye malamu. Abengani biso mpo nini? Tobudelaki papa Tshisekedi ntango alobaki ke bolala pongi ya babebe. Tolala pongi ya babebe parce que azwaki assurance epai ya mindele, bayebisi ye okoganye. Nzoka mindele baza na bastratégie, bazokɔta mpo basakana na biso. Oyo bango bazoloba kuna, bakoyebisa yo te. Tolali pongi ya babebe, tokomi kobulumu na ngosi. Oyo tolamuki boye, pongi ya babebe, tokontinue kolala. Tala pasi na biso, ndeko na ngai. Bemba azwi élection, bapesi ye boye, balobi ye, Bemba alobi: "J'ai accepté l'inacceptable." Bavideo ezali etikala. Bakosi Bemba, ndeko na biso azali awa na nini, na nini, na Hollande, azolia pomme de terre. Ye moto amesana na fufu, amesana na kutubo, amesana na kpongo-kpongo. Tala nde basakana na bato, babebisi jeunesse ya mwana mobali, atiki mwasi na ye na bana, bakoti ye na boloko mpo na pasi. Ntango Bemba atelemaki, atemaki na makanisi mabe, atemaki: "Ah, c'est quoi ça? Nga nakoli na famille présidentielle, quand même il faut nabundela mboka." Baye bapalpe bango, bapalpaka, bakweyisi Bemba. Ntango baopalpe, batie dongo dongo. Lelo oyo bakoma il faut basilisa ye mbongo nyonso mpo basepela. Papa Tshisekedi ndenge moko. Papa Tshisekedi ye wana atiki biso, akei, atikeli biso liloba te, hein? Siko mwana oyo, ngai siko bitumba, ngai na ocomprendre biso te mpenza, na ocomprendre bino te. Tala ki mobali no, eh? Soki balobi oyo bazolata bastring te, mama andi azofinga bato balataka bastring. Mais mibali lokola bino bokolata bastring, ozoyeba eloko tozobunda bitumba oyo akoya. Ntango balobaki Moïse Katumbi aza na kati ya Kisasa ya Congo, akoki kotelema. Bino nde Mwanda Nsemi alobi: "Ensemble avec le papa, tokende nzela ya liboso." Botelema, bacongolais. Abombe abia na baje na biso kwa bacongolais bakala mayele moke. Bato nyonso bazalaki wana akenda. Lelo bamoni ke bwa tozwa dokolo, dokolo ye wana, dokolo, dokolo. Tokomi so ata bosila soni. Ye dokolo ya mwana moke, mwana one Mwanda Nsemi aboti ye, aza mokongo. Soki likambo yali akofana bi, ah, kaka tala likambo boye, tala boye, nalingi mpe nasunga yo. Yo ofandi, ozobomba, ozotala papa no na mosika. Yo mpo olingi okoma président ya Kongo. Anka babolole bazali kwa babolole ka bazali. Ale, bakongole mpe balingi balanda yo. Kongole, tofungola nao miso ko, bandeko na ngai, eh? Soki ngai naobunda bitumba, so oza mpenza motu esalaka, landa ngai, tobunda nzela moko, tolonga. Comme ça tokotala. Bon, yo osali, oza makasi kote beti nini osali? Ah, ngai na makasi na défense. Ok, défense totali. Bo yo zwa ministère wana, yo sikoyo koto ngai économie. Économie, bino bozwi koto oyo. Yo oza kote nini? Oyo biso logistique. Ale, bino koto oyo. Oyo biso nini? Oyo biso toza bato nini boye? Ah, bino koto oyo. Tala nde boye mokili ekendeke. Mais yo olingi yo président, ngai président te, okuna président bo. Mais finalement, ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mwasi, mpo nini tosala bosoni boye? Kasi naoloba surtout na bana basi, keba na circuit na nga kwa, keba na circuit na nga. Toyebi ne Mwanda Semi te. Ngai eh mama Andiwa naoyebisa bino eh nano namona ye na miso te, mais nalanda, nafandi na pasi ya diaspora, namoni meme ntango papa Ngbanda akoyebisa biso abi mboka ekomi na bapaya, totelemaki. Moko muze akufaki, ngai nazalaki na Kisasa, nazalaki na vacances, nazalaki wana. Ntango nazongi, mutu pasi, parce que ntango totelemi lelo, omona yango eza eloko te, ezali eloko. Totelema banda kala, tozalaki, toye, tozongi na mokili ya mosuni mpo tobunda. Ngai na ba vrai combattant, okomona bango le 5 na Belgique. Le 5, omona toyaki, oyo azobundela komba na motema mobimba akozala le 5 na Belgique to le 7, akozanga te, mpo mpasi ezosala, azoluka poste te. Mais ndeko nanga, soki ozali mpenza ya solo, oza na mosala kosala, okoki na mosala, mponi bapesa yo eloko te? Mponi bapesa yo eloko te? Neti lelo ba université na biso bamona mpasi, bato nyonso batanga bamona mpasi. Tobi ba étude yango, tala diplôme, liboso ozwa mosala, il faut kende nano na Kigali, oke kobondela mpo bapesa. Koma humiliation ya boye, mama Andi oyo abanda koganga, banda togangi na ba radio tititi, tolembi, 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 tozongi na bomoto. Ndeko na nga mwana mobali, telema, fungola na miso. Bakulu bafungola miso, bakulu bafungola miso, bafungola miso. Tala na ngongo oyo ko, oyo nyonso azofinga nde Mwana Semi. Ndeko na ngai, tala bato baosala ba vidéo, oyo nyonso aza contre nde Mwana Semi. Ye wana aobima combattant, eh? Combattant, nzoka na nsima bapesaka mwa eloko ya kolia. Yokanisiki aza combattant. Babolole mosusu oyo nga azoloba baa babolole, mpo nayebi ebele, nayebi ebele ba combattants ebele, ba combattants tofanda na bango ebele, nayebi bango malamu. Oyo wapi azobunda ya solo to mpe akobunda ya lokuta? Moka oyo akomaki, olingaki koma président, asakani na ba combattants, akuta biso na Belgique. Biso basi toboyi kokende, mais ba combattants ya misusu bayambi ye na Angleterre. Matondo mingi na Mayenge Masele Mbakala Nzondo mpe bankesa nyonso ya Bundu dia Kongo na oyo bosalaka moka mokolo wana, mpo il faut esprit ebeta mpo nyata bato ya bongo. Mais bato ya lokoso balinga mbongo, bakende kozwa na bango mbongo. Il faut nabondela bino, nabondela yo mpo ya komba. Yo olingi oyo ngai nazoloba te, olingi obolole azoloba. Tala bato ya boye, tozobunda bitumba. Bamosusu bayaki na bitumba oyo mpo na basi, to basi mosusu bayaki na bitumba mpo na mibali, bazwa bamakango, bazwa, basala boye, basala ebele, basali désordre na komba ebele, kaka kokosa makambo, kokosa makambo. Ngai mama Andio, soki bomonaki ngai te, nakendeki kokɔta kikumbi, nazalaki na Angola, nasengi, nazwi congé na mosala. Ta mosusu oluka abimi, mama Andio atiki komba, mama Andio ake kobota bamapasa, mama Andio asali boye, akendeki Maroc, asali boye, akendeki mpo akendaki koboma te. Lokuta. Mama Andiwa akendeki koyekola bukongo, ezali bakotaka, eza te oke okeboye ake te, bakende maleme. Nde Mwanda Semi nde akendeka na biso maleme. Yango alobaka ke bana na ngai tolema kesa de Bundu ya Kongo bazali capable ya ko évoquer aigle mystique. Bozomona yango maseki, mais nga akomi nano na niveau wana te kua. Mais maleme maleme, nazwaki congé mpo naye na makambo na nga privé mpe nakoka koyekola bo biso ndenge ezali. Nga namona kaka te, namona nde Mwana Semi te, mais nakomonaka ye mokolo moko. Alors bokosala ba vidéo na babozoba ya pambapamba, ya kofinga, ya ko sensibiliser bato. Tala biso na Baluba, eh? Na Babantu, eh? Tata na yo, ntango nano ebembelai na se te, babetaka mbunda, basepelaka te. Tokobeta mbunda ya kobina, ya koyemba, mais basepelaka te. Omoni Félix Tshisekedi atiki ebembe ya tata na ye, aoki oyela premier ministre. Premier ministre akosala yango na Bakwanga. Oyebi bato ya Bakwanga bazosepela lelo, bakoseka ye lobi, bakofinga ye mpo etikali injure vie na ye mobima. Alongba kuna, yo moto otika tata na yo ebembe na kati ya nani, na morgue, na morgue otika papa na yo ebembe, oza koboyela kaka bokonzi. Wapi bokonzi yango ozwi? Kaka bakofinga ye lobi lobi, bakofinga ye mpo azali kaka kanyama. Bozoyoka ngai, ndeko na ngai? Alors mpasi oyo ke kosala ba vidéo, tomitika babiloko mosusu, tofingaka te, au lieu to sensibiliser bandeko. Ah, ndeko moko atelemi ye, topesa na oyo makasi. Makambo nde Mwana Semi asala, yo oyebi yango. Yo oyebi yango te. Lelo soki Mobutu atelemi akomi koloba recours à l'authenticité, tozongela authenticité na biso, tosala boye. Mobutu ayaki kobundisa mpe nde Mwanda Semi. Mais bayebisi ye na monde na ye, babi keba na tata wana. Mais ntango Mobutu akomaki kotanga balivre, tata wana akoma balivre boni akotanga, oh, ezalaki nde boye. Bomonaka kanda ntango mosusu Mobutu abengana Baportugais. Bino kasa kanda yango eza ya nini? Mobutu abengana Baportugais mpo na nini? Ntango aye kotanga makambo ya Mvita Kipa, bi abengi na nde Mwana Semi, yaka nano. Oh, abandi koexpliquer. Mais dis, c'est quoi ça? Mobutu azwa kanda, ayaki na bomoto, ayaki na bokoko. Mobutu mpe ayaki na bokoko, mais lokola azali kosangisa bokoko, yango esali ye boye. Alors soki okosala bavideo, sala yango malamu. Soki omibenga to ozali nani nani, tala bandeko, tala, tomipesa bakibosoda ya pamba te. Ndeko na biso Kingo Ebende akufaka na Angleterre, tobengani bapoto ke totika ndeko na biso azonga Kisasa. Bakombata bayebi na bafoto nyonso. Namemela bino commando ya DSP oyo asalelaki bino démonstration na kati ya église, alakisi bino bo commando, akomando ya DSP, instructeur ya Kotakoli oyo bomonaka ye wana. Donc omoni nde toyaki wana. Sikoyo omoni ke bokotaki mai, bato mosusu bakoti mai. Omibenga général, omibenga caporal, omibenga major, omibenga lieutenant colonel, omibenga kombo olingi, mais namemelaki bino instructeur ye moko commando, bomonaki badémonstration. Alors soki ozali bolole, bavideo ozosala, keba na yo, keba na yo. Nali kotanga komona te, momiyebi, eza mawa mingi. Yo okimi biso na Paris, so basoda baye kokanga biso. Ndeko na nga, okimi yo mwana mobali. Ah, bana basi bazali na kokima te, ozowangana bio ngai te. Ngai nayaki na nga kofilmer, nga aza na nga te. Ozobondela basoda, batiki yo. Biso bapetrese tozalaki wana, bakangaki biso, toke na boloko, mais Vuluzi Fumu Kimbangu azongisi biso. Bakongole nyonso bakotaki déjà na Lukongolo, batiaki bango, bakangaki biso, tobimi, tozongi, tobimi, tozongi, tozozonga. Policier alobi je n'ai jamais vu ça, namona na Bakongole ya modèle te. Nzoka biso wana kaka so tobimi boloko, tozongi lisusu, baye bakangi biso, tozobenga Kingabwa, Kingabwa, Kingabwa. Yo kimi, botiki biso na Ekerkeche. Ozomona, bobenga bakombata, bosala bavideo na bino malamu, eza esengo, mais ozoyeba te ke video ekotikala. Yo nde okomema ngambo te na te, okozwa likambo. Mwa mbongo bozozwa eza ya mike, mais mboka eza ya yo. Ifale okende na esengo, osepela, mboka eza libéré. Yo olingi mboka ekangama le 31 ka décembre, mais maladi na yo, soki mutunu esalaka malamu te, ya biso bamosusu esalaka malamu. Vraiment, bandeko na ngai, tozanga te, tobosana te le 7 7, biso nyonso, le 7 août, le 5 août, le 7 août, biso nyonso na kati ya Belgique. Mpo na nini? Mpo na kotelema, mpo na kolakisa mpasi na biso, mpo na kolela epai ya bakulu na biso oyo baza na kati ya Belgique. Boyebaka musée moko ezali wana ya Tevere, epai nini bakunda, bakamata bakoko na biso, batia bango lokola mwaka biloko moko boye ko bazopesa bango bacoton. Tomona yango na bafilme, bakoko ti ke bamakako, omona baye kotala. Bomona mpe bafilme yango na bavideo, bakoko bazo ti koko eloko olia ezali te, amifandi kaka wana, amisumbeli ale ti akufi kaka wana, akufi kaka wana. Batie siko ako bamomifier ye, akomi momie, batie baformol na kati ya nzoto, koko akauki, akomi momie. Eloko mosusu oyo Muze azali kolela, bazongisa na mboka yango bakoko ya ngai na yo di. Ese bozomona yango, mais bino tosala video, hein? Keba na circuit na mpo nakobeta yo, nakobeta yo, yo, yo. Video ya pampam, ngai yangi kutu bato mosusu oye na koma mpo tala, tomiyebani, ezala na France, ezala na Angleterre, ezala na Hollande, ezala na Allemagne, ezala na Belgique, bakombata mingi toyebani. Na soutenir, nasepeli mingi na bakombato baza kobunda mpo na makambo ya le 7 to libération ya Congo, mais naza na kanda na bakombata oyo baza kofinga Longi ya Congo. Atiki mwasi na ye, atiki bana na ye, atiki libota na ye. Mpo ya ngai na yo na mosuni atiki bango, mais yo lelo oyo mpo elengi ya bavideo, mpo na kamba opesa mwa 100 livre to 200 livre, omimoni danger, osimba mwa video. Ozomona kombo boyaki, so boyaki nango na maseki, soki boyaki na kombo ya maseki, bakulu baotala bino mbala misato. Soki oyaki na kombo ya maseki, mais tozosenga na babundeli ya solo oyo balingi mpenza ya solo libération. Bandeko, tokóma mikolo, tokóma mibange, bana na biso tokoteya bango eloko nini? Tokoteya bana na biso eloko nini soki totelemi te? Tala makambo ndenge ezoleka. Olali na ntongo, olamuki, ah, babomi boye. Olali na ntongo, olamuki, babomi boye. Ndeko moko azokondane bato, omoni bakomoboma na nini, na wenze. Omoni soki longi ya Kongo alobaka te, liboma na yo. Est-ce oza malade na mutu te? Koboma, bazoboma na Kisasa kuna ntango nyonso, bazoboma na Boma, bazoboma na Bakongo, bazoboma partout. Ezalaki longi ya Kongo moto alobaki mpo na leseti. Tala, soki bazotinda bino, omoni moto azotinda bino, afandi ngi, afandi vie bombasi. Yo tozotala bavideo ezotikala, bolingi bomilakisa, bolinga te na panza baaventure na bino bosalaki na nzela na Allemagne, eh? Bolinga te na panza yango ntango tokutaki manifestation na Allemagne, eh? Baaventure bosalaki, eh? Alors kanga mwa mbanga, tika biso tobunda ndenge ezali. Botika kosensibiliser bato na ndenge ya lokuta. Bitumba azoboma bato na Congo butu na moi, butu na moi. Eza longi ya Kongo moto atindi bango te, eza longi ya Kongo te. Ezali ntango babomaka banda kala. Zoya atindi baboma moto, baboma mama wana na nini, na Gambela, mpo longi ya Kongo alobi. Kuna na Kasai kuna babandi koboma bato banda kala, mpo longi ya Kongo alobi. Yo moto oza kosala bavideo, loba makambo ezoboma Kasai te. Nani soki ya solo alingaki Congo, Félix Tshisekedi, mais makambo ezoleka na Kasai, ya telema aloba. Biso tozoloba, mais ya telema aloba. Mpo nini? Mpo ezali banani eza na nini, na Kananga, yango azoloba te, eh? Mpo eza na Tshikapa, mpo eza mpa baluluwa, yango azoloba te, eh? Yango wana azoloba te. Bandeko na ngai, nazoloba ko eza na pasi, pasi ndenge nga mama wandi wana alobaka. Eza pasi, pasi wana ekota nga na motema. Eza kaka pasi kwa, mais tokolonga. Eza nde mawa mingi na bandeko oyo batelemi, bazotelemela biso, bazotelemela longi ya Kongo. Keba na circuit na ye, keba na circuit na ye. Nazopesa basoda nyonso, soda congolais baoyo naosola na bino, bosala attention, bosala attention. So ozwa chance, ozwa video oyo, koya na circuit na biso te, kotelema liboso te. Babundisaka si génie te, babundisaka mopepe te. Yo obeta masasi no, ngai asi nakomi liboso, yo omonanga boza na koyeba. Mais lokwa boya bandoki, yo olingi okufa, bwaka munduki mokolo wana, kosimba yango te, bwaka yango, tika bango bakende na désordre na bango. Bwaka yango, tika, mpo bakofandaka lisusu wana te. C'est le moment. Rwandais, bima. Kanambe, toboyaki yo na mboka na biso te. Oyaki wana ndenge bozokɔtaka banganga, toyebi, mais toboyaki yo te. Yo moko oluki makambo, oke kotumola epai otumola, otumoli bakulu. Sikoyo otumoli bakulu, osakani na mabele ya Fumu Kimbangu. Omoni bato bakosaki yo, kaka bango wana bakoseka yo, babi e tata oyo, eh? Nde boyokanaki ebembe ya ne Mwana Seme ekende na Vatican. Okasaki vraiment ya solo. Biso bamakesa tongaki ebembe wana ekende na Vatican. Bosali baaventure mingi na kati ya Congo. Bandeko, botala ete koya na Kanambe ezali mpona baaventure oyo place, parce que nga mpe na yo omoni teke bitumba yango totelemi makasi. Sikoyo tozotala Kongo na liso mosusu. Mpo nini? Likambo eza normal te. Totelema kasi, tolanda bato baosala bavideo te. Ngai na yo, le 7 8e mois na kati ya Belgique, totelema. Nasengi na bacombattant nyonso, pas de combattant nde wana toyeba tokombata ya solo na ya lokuta. Totelema te, biso tobunda te, tobunda te, mpo tokende otelemela musicien, musicien ya pamba pamba. Combien de fois bamonisa biso mpasi? Malgré tozotelema, totelemi, bakobwakela biso mai ya moto, basali boye mpo na bamusicien, mwa biloko moko pamba. Mais sikoyo babi na biso ngonga ekoki, totelemela biso bamusicien te. Totelema sikoyo mpo na likambo moko boye. Totala nano ngai na yo soki tokotelema ya solo. Rendez-vous na ngai na yo ezali kaka na Belgique, le 5 na le 7. Ya solo, matondo mingi bolandaki mama na bino Wandiwa. Nakanisi ete ngai na bino nde tokutani kaka. Le 5 na kati ya Belgique, mpo ete totelemela bakulu na biso, tolela mpo bazali wana, baza na kokundama na kati ya Belgique. Ndeta mokonga ya 30 ye mosi Bamomifia bango ya solo. Vraiment, matondo mingi na bino nyonso oyo bolandaki ngai. Ya solo, nasepeli mingi. Bana banyoka maluwenda luswa wazenguka nave butukotele mu kilongo kya Kongo. Oyoka nzembo oyo, oyoka malamu. Faya bana banyoka maluwenda lusa wazembuka nave. Ngitingira kwine kolomoka beleke pwanza banasadila silobetato bamedila mukia litangwa pindu. Ngitingira kwine kulumuka benaki pwanza banasadila silobetato banadila mukia litangwa pindu soineni. Vitujena mwasi kwa wonso mutu mukota mumpendusu. Ekubika nzila nkwatulendo. Kwatulendo, oki mokonzi ya bato. Vitujena mwasi kwa wonso. Bandeko, ntango bangitingila wana ezala te bouleversement koya ye moko nduki akoma ayebisi bino eza baseki te, tozomona lokola ndoto. Ngitingila bwina okyo enaki kwanza silobeta tubanadila mukiadi tangwa pedo soimeno. Ntango osenga kolimbisi ekoki, ntango akomibongisa kozonga nsima ekoki. Mama na bango oyo banguna bakolela kiadi kiadi, ngonga kozonga nsima ekoki. Yokola bo nyonso, ngonga kozonga nsima ezali ekoki. Ozoyoka nzembo akuna Kongo, balelaka kaka kolela. Tolingaki tante mpo toyeba nzembo na semi yango. Ozomona ete ya solo studio kangela ngai nano nayoka mwa nayoka nano bamoke. Ya solo mpenza, ozwaki tante to olingaki koyoka ne mwana semi te, olingaki koyeba mpe ete soki olingaki koyeba ye. Biso bamakesa, bato balandaka Bundu dia Kongo to bato batangaka baa na bango kesa te, me batangaka makambo ndongo ya Kongo, baza prêt mpo bazolanda baévénement à la lettre, bazoyeba, bayebi makambo nini ekoleka lobi, makambo nini ezali, makambo nini ezolengelama. Me yo olingi koyoka te mpo oyebi no mpe te, etali yo te, yo oza na monde na yo. Yango monde bazoya mokolo ekoya kwatulendo wana, mokolo akoya azalaka sans pardon, azalaka sans pardon. Esengo na yo moto okosepelaki mpo ezo toza koluka trois pouvoir, tozoluka oyo ne Mwanda Nsemi azoluka. Eza te ke bake osengelaka biso bazwa minduki kote oyo na Russie, bakende yango boye oyo ayebani na mindele te, nani akoyamba ye? Me oza maladi na mutu mpo ozwa bokonzi na mboka nokoma. Quel mobali, ndeko na ngai? Quel mobali ayebani na mindele te? Il faut mindele basala mpo na biso mpo tozwa bokonzi. Mondele naye asalaki mpo na ye, naye asalaki mpo na mindele. Zwa mayele, bandeko na nga. Botala genre nini ya bato, genre nini bato baosala bavideo ya bamibali lokwa. Soki tolobi oyo balatisa bino, mama Elonga asalelanga bastring ya napesa bamibali lokola bino na bo otanga nkombo na yo, kasi bandeko bayebi oyo moto nini ngai nazolobela. Ngai nazali mpona koswana te, me nazali mpona pesa yo ozongela mutu na yo. Yo bato bazolinga kende bituma, yo ozopekisa. Sikoyo oza wapi? Oza na biso, biso oza na Kanambe, mpo Félix Tshisekedi aza na Kanambe. Sikoyo yo ozali wapi? Matondo. Mbanduka mbali yetubana ntemwa komakesa imbila ngitingila bwela kulumbo. Bena kwanza balasadile. Silobeta tumbana dila mukiazi tamwa pedo so imeni komakesa imbila ngitingila bwela. Biso nyonso. Na Belgique, le 5 7e mois na Belgique, le 5 7e mois na Belgique tozala wana, le 5 na 13 heures, le 7 mpe na 13 heures. Le 5 ezali trofula, tobengi bakulu na biso bayekombata. Kozanga te, kozanga te, kozanga te, kozanga te. Nani aza mpona mobundeli ya mboka ya solo? Nani azokasana na mboka? Matondo beni kwani mwana Kongo yekwa mwela Kongo zitusukwa batata bakungu tulendo tuveni yenge keno makisa imbele yosengela boye na kula Ni mwana semi longi ya Kongo ne makandala makala nzondo. Matondo mingi, matondo mingi, matondo mingi. Buta toyebe tolingaka makila ya bana Kongo ya kunda te. Kosenga na mokili ya molimo teke bakanga biso nzela, bafungola nzela biso bana tomoni mpasi mingi kolela na biso yango oyo. Tosengaka tolobi bakende kolela epai na yo baya me bayaka te. Matondo mingi. Kuma fumweto ne mwana Kongo tulombela. Ingeta.